bonsoir na bandi kuna biso tu balanda biso na minute oyo molebe na bino obolinga mingi Glody directeur ye vraiment balobi vérité du monde ya ngonde makambu vérité du monde ya kangi babi lelo to ya mela bino artiste ya munene na kati ya Afrique précisément na ville ya Dirban bato bakangi musique na Dirban bato bayebani banda ya mboko abetaka musique ne kitoko bato basepelaka na ye lelo to yangi ye to yoka ba vision na ye ezanini ba idée na ye selon musique abetelaka pourquoi abetaka musique wana le bien to yamba mon frère na biso fils o ayebani Dirban mobimba donc so yebiete c'est que bino za na Dirban te ezamta aza païen za la chrétien bango to bayebie ko musique na ye esepelisaka munyo surtout na kosenga na frère na biso Fela oya sima caméra na biso abenela biso mpa na biso oto ya mbele na vérité du monde pour to yambi frère na biso lelo avant to bana no makamune surtout à se présenter to yeba azanani kombo na ye nani azakane na Afrique afani na ville nini po partout bazolanda yo na monde ati mobimba na ba pays tout na ba province tout balandaka GFD number 1 TV et balandaka vérité du monde pour lelo pina tuyambi pina artiste na biso pina po abetaka musique chrétienne na kati na mboko bato bayebi yo te bamona kayo kaka me kombo bayebaka te to mina no to yeba kombo na yo pe ozanani. Oui, merci. Je réponds au nom de frère fils mon papa. Naza chante de l'Éternel. L'église fête ministre ici quand nazo élevé. Papa sœur Benjamin Lukola. Puis naza précisément à la ville à Dirban. Donc bao baebi na bao pi baebi te c'est bon c'est mon frère fils mon papa. Ya lelo ti yambi frère fils mon papa. O ayembaka na église ya Faith Ministry oza précisément na ville ya Dirban donc sepeli mi ko yamba yo donc nzambo za lokumu bo parce que lelo onemi ko présenter na kati ya mission na biso lelo na pesi mbote na ngai na Patrick Lianja na kati ya Jiveni babi bango nde basimbi production solo na kati ya Dirban fa na biso lelo to yambi yo toni oclairci biso malamu makambo ya musique chrétienne mboka libanda mais première question na ngai eza boye est-ce que na Congo déjà au banda musique to yobeti na musique en Afrique pour monelo musi au sala ezati moi premièrement musique na nga na banda wa yema wana depuis na zama na muke on a pena na botami musicien ba nde balobaka musique za makila. Donc depuis tant que tu as bana mike tozoyemba na biso la musique ya o benga musique profane après tu es au kota na église de réveil na Congo ou église de louange donc on t'a kuna na église de louange des places na yamba Yesu comme konzi mobiksi na ngai nde to banda ko yemba kuna sikoyo na ba frère mosusu nde na longa kuna na ya en Afrique du Sud. Fête ministre donc musique na banda na Congo. Ok frère fils lobi musique au banda na Congo eloko nini esala yo obeta musique chrétienne pour ba misuma kinga ba di mbongo esimba mingi na musique oyo biso to benga musique ya ba païen mais yo oyina musique ya chrétien elonye esali yo obeta musique wana omoni nyonso ezaka volonté ya Nzambe donc premièrement ndenge tozalaka boye donc tunaye po tokomisaka ye donc ngai nasepelaki kobeta musique chrétienne eza lokola kozongisela Nzambe action de grâce na oyo nyonso nasala mpo na ngai ngongo ye moto apesaki ngai yango nasepela nayembelaka Nzambe. Frère fils mopampa toyoki yo mpena malamu obebandaki na musique profane apo bandi koyembela vraiment Nzambe yango tosepeli mingi batoni totuna est-ce que na mboka oyo pe oyembaka kaka ti lelo oza na orchestre toyembaka na compte ya Faith Ministry? Oui, nayembaka ti lelo naza na kati ya orchestre ya Faith Ministry donc naza kuna ti lelo ya napesi su mbote na ngai na Dirban TV César Nzondo donc motema mwanda donc bapesa zali bambote ya to taka ye mtakangisi su makambo ya media na kati ya Dirban babiza somo napesi mbote na ngai susu na neuf match na kati ya Paris Liga Dienga taka ina mamaji balobi makambo ezande ana GFD bon nalina tuna lisusu frère fils na musique o betaka ana Afrique
eportelaka yo nini na vie na yo côté ya finance na côté ya spiritualité. Bon, musique tobetaka donc mpona ngai eportelanga mambo ebele efungolanga baporte ebele nakutana na bato oyo peut-être ndenge kaka bible elobi donc nzambe azwaka moto na poussière atomboli na tala na yo nzambe akokofandisa yo na bamikolo ozomona donc na tala oyo eza na nzela ya musique nzambe akutanisanga na bato moko ya mikolo mpe epesanga afungolanga baporte ebele donc nakoloba wana mpi na spiritualité na ngai donc ozomona ke ezomata kaka c'est ça. Ouais, frère fils balobi atona vérité du monde atozomata kaka atona ba première question tozokende ti tokoma ba question esengi mpena o répondre biso po bato nyonso tu bayeba po oyo eza vérité du monde. Frère fils toni toyeba boye musique oyo obetaka ezali mpona vie na yo libela to obetaka ngo kaka po ozalaka na mboka libanda bona garder kaka voix toza na ba projet misala no muso osalaka ocha ngo pena wa premier pas na ote pe ba projet na oni ezalaka na musique oyo betaka. Bon ba projet na ezalaka ke na beta musique na bimisa album et puis nzamba asunga ke na yebana et puis souci na nga makasi ezalaka mingi beta musique mpona bato babongola mitema bayamba Yesu comme Seigneur et Sauveur. Souci na nga liboso ezalaka yango wana et puis ya mibale ezake na nzela nango nzamba afungola so baporte ya minene lisusu donc s'il faut koyeba na lisusu même monde entier ezala malamu yango na tous les frères fils musique ezali mpona vie na yo mobimba to ozobeta kaka tikobeta to oza na métier na yo moko boye oyekola ebi ke te na métier na gagner na nga vie mais musique nabetaka mpona lokumu ya nzambe. Bon, koganye vie ezaka makambo ya nzambe mais mpona ngai tala oyo nzambe apesanga eza na musique donc oyo ya liboso eza na musique donc nzambe atya mona mutu nyonso na vie nzambe atya eloko moko kati na ye eloko wana soki otravaille yango nde ekopesa o ekobimisa o mpe elobi ekomisi mutu donc mpona ngai nzambe apesanga mitala oyo ya musique donc nazotravaille nano musique apart biloko mosusu nakosala babusiness mais musique. Ok frère fils alobi musique nde eza talano ya liboso awa tozokoba toujours tokende babi awa na vérité du monde tolingaka nde vérité awa tona likambo ya vérité. Frère fils pourquoi pas osala orchestre na mboka oyo po oyebi obanda da musique no banda Congo soki totali bato ebele na mboka baza na baorchestre pourquoi yo oboya kosala orchestre ndimo obetaka ya musique na kati ya église? Bon, kosala orchestre vraiment eza nango mabe te omoni kosala orchestre eza nango mabe te. Ouais, mais pour le moment naza na kati église omoni naza na kati église naza dirigé na pasteur na ngai mais pour na sala orchestre eza nango mpena mabe te omoni donc eza likambo ya temps eza mpe likambo ya temps ke osali mpo orchestre na yo mais pour le moment soki naza na besoin neti ke bato baakompagne nga orchestre na biso bakokompagne nga na beti concert ou bien nasali na koti studio eza pas mal. Mais frère fils question na nga musu na tuna toza bato na mboka oyo toyebi mboka oyo bien toyi mpe église osambelaka eza église moko boya monene pourquoi nina tuna toyebi kuna baorchestre bakabola baorchestre ebele na église bapreza baorchestre baza ebele mais soki otali bato mingi baza bapreza baorchestre wana baye na nsima no na église wana pourquoi pas batya yo te ozala mpe parmi bachef oyo bazokamba bakorali oyo eza na kati ya église mais batie banouveau bato baye basali pa me ba2 ans ba3 ans mais frère fils oza moto ya liboso oyo ozala na église wana soki toyebi bien po toyebi ke otala coupe du monde na mboka oyo mais naboyi kotanga bakumba bato soki totanga bato oyo namoni bango oyo baza bachef na kati ya église wana baza bato basali pa meme ba3 ans 4 na mboko pourquoi pas pasteur apesaki confiance te ozala mpe leader na kati ya église? Bon, kozala neti leader na kati ya église bon eza likambo époque olobi bien ke biso toya mpe bato mosusu mpe bandeko mosusu mpe baye donc kodirige eza kaka te fo ozala ancien ou bien ozala nouveau donc ezodépendre kaka na temps na yo ozomona donc biso mpe tozalaki wana todirigea Papi Lunga azalaki wana comme président aleka biso toya todirigea orchestre wana elelo mpe topesi chance na bandeko mosusu soki bapesi chance na bandeko mosusu badirige donc eza mabe te tozoservir kaka nzambe. Se na comprendre bien ozalaka déjà chef ouais. so eloko nini esalaka balongola o chef
te eloko esalaki balongolanga chef parce que nakomaki mwa busy voilà nakoma na boccupation ebele alors omoni bible ezoloba alakela mabe mutu aosala mosala nzambe na négligence alors na bandaka koka kolinga te na bandosala mosala nzambe na négligence tellement nazalaki mwa busy nakende boye masala boye nasala boye yango nasengaki pa paster na ngai soki moyen ezali ke nakotikala musicien simple bapesa bandeko mosusu badirige yango bapesaki bandeko mosusu badirige et puis naopesa président na nga Calvin Binax na président Credo bambote ebele donc bango nde bato basimbi masolo napesi artiste Credo babiyene artiste na nga motema donc nalalaka na raisonnaka effort donc baplace aza na pesi bambote ya trop donc nayebi epalandaka GF de Nambon TV makasi mais frère fils mtuna na nga msu eza boye il faut répondre nga pour attendre la vérité du monde mtuna na nga eza boye frère fils et si déjà bêta déjà au sada album frère fils et si déjà bêta déjà concert ya munene na mboka oyo ya yo moko frère fils idole na yo aza nani na musique oyo bêta bon album non na sala album te mais bachan na sala déjà à premier album na monsieur de Binisa qui a fait ministre na zana tu dit album na yo et album na nga mona na salité mais ça déjà pour tout préparer donc à la télé ba kambo ici donc tout côté studio donc ainsi pour yo kango tozonga kaka pour le concert donc concert ya ngai moko personnel yo mo frère fils a che banderole concert mon personnel na beta pena concert pour parce que au moni ko beta concert senga ba producteur ba manager ba te ba 5 ba mbongo makambo belé senga pe finance pour bo beta pena frère fils vous comprenez parce que oui bi que frère fils a beti concert ils a réussite donc faut battre pena ba sanga na ba cha ba paquet pour frère fils a beta concert wana donc ya wana mais à part wana concert mususu to beta na biso na batu. So idole na musique azaka nani ondo fani bida be ngapi na zaka ni lokola oyo idole na yo bon idole pour nga idole ezaka Jésus Christ mais modèle na nga na musique ezalaka frère Mbuta Kamoka mutapesanga benza goût ya oyemba ozomona donc na Thomas Lokofi est-ce que nzimo oyembi la bisata moi akapela moko boya mukia mutu o kumisaka oyo zalaka o envie ko kuma loko aye mota maka akapela mota 30 secondes bon envie na koma lo wa bango te mais fona leka kutu bango mais pona osana neti akapela ya frère Mbuta Thomas Lokofi ya mutu oyo ochaki mutali boso frère Mbuta yeah ça akapela na e pour atona vérité du monde ba bagate frère fils ne pe na ye wana vraiment modèle na yo banzembo ebungi te banzembo za tellement belé bien kaka donc ya Lucas il faut opona nzembo ya na Lucas ko homi pona yo moko ba profeta minene otindaki se zero yos infinitif yo intermédiaire elamba na yo babetelaki zeke osukisa masolo ya banzambe nyonso eza yo nde ouais tozana frère fils donc frère fils babi nde makamba bi vérité du monde qui tozokende kaka tozokontinue frère fils obi pe olingaka mpe Thomas Lokofi mingi nalingi oyembela nga ta mwa nzembo ke Thomas Lokofi mpo nayebi yo na ndako no ezalaka ye na ye vérité du monde bazolanda yo bayebaka nzembo oyo olingaka mingi ya Thomas Lokofi ai papa nalola papa nalola nalelaka papa nalola ngo mbauwa emono yo lelo masangaka emono yo lelo Israele boyoka mongongo na nzambe akoloba boyoka mongongo na ye ok frère fils kitoko frère fils na sepe pena makasi na santi bena tala pena eza pena makasi tala pena ezali frère fils tondo okende siko na bakestion nakomi siko na bakestion oyo sikoyo bato banda ozela
o bafana na nga tu balandaka baoza na pesi mbote na nga na Priscilla MP na kata Swede bambota tu na pesi mbote na nga na Michel Michel maître moya bien na kata Congo na Kitona na pesi mbote kambi tozani na kata South Africa frère Michel frère fils na tu nos questions pourquoi pona nini ba musicien so ba bimi bana mboka bakindaka liboso te esenga po babeta musique na bango bien faut basala retour na Congo lokwa na mona musicien moko pa ko beta awa concert awa na nani ko babeta na plusieurs yana na Moïse Matuta zaka awa abeti musique esimbite azongi Congo pa apeli mais eloko ni esala kabunga si vous en mboka libanda musique et recite bon moni Congo ezana lokola source akolo ba marque na Congo ezana lokola source en plus bon musique ezaka manzambe po batu musuki babimisa na ba musique na libanda pe ba réussir ba réussir sikoyo ezana makambo mususu ezalaka ke non bazonga na Congo parce que Congo eza source donc Congo eza lokola source na biso ozomona du fait que so bimi na Congo bala moko ozana facilité wana koyeba na partout. En plus na Congo travail eza makasi par rapport na biso libanda yebi kama makambo eza kebele tamsu kayo babilo bande sana la ke ya freestyle pe la musique mais ceux qui vraiment qui na Congo ezaka ka yango na yango moni en plus musu eza faut vie de prière pe moni vie de prière pe pour za makasi pour za la bina connecter na nzambe po lima ouais fils tu les maisons dépendre te ba ici à part musique l'église sa activité nous intercesseurs évangélistes tout ça comme moyembi tout ça kana ngamba ba yembi kaka bon nga penza donc nzamba be talent nzamba pesa nga moyembi et puis na linga ngo tellement makasi na linga ngo to sangisa ngo te o nini boité azala na be na chantre de l'Éternel donc na koki ko exhorter muke exhortation exhortaka ngai ko modérer mais musique il oyembi ouais fils motuna na musu ezaboye to sali constant ona mboka libanda surtout na bana biso awa et comment on a musicien moko obeta na 10 églises na journée donc a commission ko peda cop a dit côté azwa 200 côté azwa 300 côté azwa 100 siko pona nini obeta ka musique ya bongo lelo disait aux an église aussi cette église té sika louange style kaka boye ba o changer moment église mususu existe eloko nini emimaka bongo zo betela nzambe to bokomi ko beta nde pona mbongo bobo vivre. Bon, voilà, ils ont dépendre, ça dépend, ils ont dépendre de mutu, hein, mutu na mutu, et mon ndenge azos de la musique ya mo. Moni, biseta ki ba chrétien, premièrement, mutu nyon surtout faut aller en église na yo de base, face au evraka. Ozomona. Bon, ils en ont pe ma bête, peut-être au kende ko beta, ba ko senga yo. Ozomona. Je pas signer ba contrat ba commission ya mbongo ebi ke chaque mois ba futa ke mwana ba futi ete asali grève akoyate. Wana siko ya ona le besoin dépendre na mutu ndeni azozwela. Mususa ko mozwela ngo business. Ozomona mususa azozwela ngo donc ce qui donc rapport à qui nous ozwa mbongo. Ozomona mususa azozwela ngo te na kolisa tala na ngai. Moi du fait que na travailler mingi tala zo matape. Ozomona dango na bi ke zo dépendre na mutu. Mais normalement mutu nyoso za afaza na église na yesika priaka. Ozomona esika oyo a evra kake neti nga frère fils bobi boluki frère fils bobi ba frère fils la fête féministe mais tu ko be église mso ke na voilà siko yango na koma ba futi pe mbongo pe fe ni mois 2000 mois 3000 mois boye te futa mbongo c'est trop dire moni ako ezakani te ba futa mutu te peut-être au monde ndenge za la ta mususu obeti frère fils signer contrat dans église mo be chaque fin mo ba pesa ko to dimanche mo ba bi ke fait fils aye moi 203 c'est bima na signer contrat na mutu te na signer pe ah bazolanda yo pa ouais bazolanda vérité du monde la na partout ba pasteur tu olanda yo ba olanda yo po balanda émission ya yango pena na hôtel ba tunyo surtout bien bien on a signé contrat na mutu moko te bien église ozo ka mbongo moko te chaque dimanche ba pesa ba bité na ozo te na signé contrat na mutu te na église moko te ke yo ba futa nga mbongo te à part get of life na kenda kuna po pasteur Cyril asenganga pas pasteur Benjamin afuta nga pété peut-être moi secret moi nini wana exactement ko futa te donc il dépendra pe na donc c'est ba senga yo ko senga voilà nga ba senga ko senga donc tina yemba una pasteur na nga yebi ke yemba kuna nazate ni to ba bon na lobite ke ba msusu bon nga penza siko ba oyo siko oyo ba senga ka mbongo siko pona yo conseil yo ko pesa bango
Bon, conseil na kopesa bango soki vraiment réellement basalelaka nzambe ya solo bayebi ke nzambe mutafutaka. Donc nzambe mutafutaka. Soki bosalelaka nzambe solo boyeba ke nzambe mutafutaka. Donc nzambe akofongola baporte ebele na mosala oyo kaka tosalelaka. Zwaka mosala wana sérieux. Soki ezali kokende mpona koyede bandeko mosusu eza malamu mingi. Mais soki dehors ocheka makanisa mbongo, en tout cas eza pasi. Soki basumuka na bango soki abeta mpona mbongo soki asumuki soki abeta na nzambe ntango obeta ne mbongo. Wana sikoyo ezodépendre na ye moko ayebi makanisi na ye aza na te mpona yo ngai nabi ye te mpona yo moto akenda kobeta mpona mbongo abike na beti koto 100 200 300 soki basali péché. Bon, en quelque sorte en quelque sorte te frère fils folo bake baninga nanga oyo bakenda kosenga mbongo soki babetaka na bango mpona mbongo babetelaka nzambe te. Kasi yango nalobi te bato wana sikoyo ezodépendre selon motu ezela jour obenga baninga wana otuni bango bakoyebisa oyo akenda kobeta bongo mpwani motif na ye ezalaka nini ozomona nakoloba te ke na part na bango soki ndeni me ngai nalobi kaka ke soki ozosalela nzambe salela nzambe na bosolo ya wana apesi simboti na ngai epai évangéliste Blaise Bokuma apesi azali bambota to wana mon père pena donc babi ye bonzambe tondi ya wana mutu na ya frère fils kesi na ngai mosusu na tuna boye frère fils babi yokangama na sœur Brunel mingi fort te basœur ebele bazali ope bayembaka mpe kitoko. Pourquoi yo pona kaka ye donc so ya zate babi so ya zate yo koyemba te donc ye faut azala kaka eloni esalaka ke yo olingaka ye biso tomoni basere na ngai na deje mpe azala apesi ye mbote basere na ngai ebele bayembaka mpe makasi ta mosusu koleka ye bazali mais pourquoi yokangamaka na sere Brunel kaka ifo ye azala kaka mpo yoyemba wana bato balobi oningani kesa esekisinga makasi kesa wana esekisinga makasi fort mais sere Brunel avant sere Brunel aya ezalaka fo efisi te kasi yana tuni so mpo wani yesu aza te yo oyemba te na ndeni toyembaka netoyokali balobaloba biso sere Brunel aza te fo efisi mpo oyemba te le frère fils d'abord na orchestre ayembaka sere Brunel azalaka te ngai nayembaka na fef minisite wana basere Nadege basere Vicky sere Brunel azalaka mpona okangama na bango tokangamaka na sere Brunel mingimingi te kokangama na sere Brunel biloko biso eza nango alikambo makila en vrai dire Brunel ayebi musique ayebi mpe koyemba te koleka te na musique balekaka motu te ozo comprendre akoza peut-être na mwa niveau moko koleka mpenza te ozomona parce que motu na motu ayembaka na ndenge na ye mais ozomona ngai sikoyo frère fils problème na ngai ezali nakangamaka na motu alingi musique mingi po ngai mpe nalingi musique mingi soki na wakanga wana oyo namoni ke olingaka no musique mpenza te mpo bamisusu toza ebele mosusu azalani kaka ayembi ne kaka na église ozo comprendre aza mpenza na vision te ke elobi mpe tokosala makambo minene banini mais sere Brunel sikoyo aa na vision wana mpe alingaka musique mingi baza kaka sere Brunel te sere chimene alingaka musique mingi ata moke na suka toyebi totika te mwa 5 minutes plus baloko na nsima totika na 5 minutes mwa question moko eza awa frère fils question na monsieur eza boye nayebi yo répondre yo boyaka question te yo répondre frère fils tomoni basala organisation ya bamusicien tomona batia baprésident 2 fois mobimba pourquoi pas yo lekaka président te donc oza na ni secrétaire ni caissier nini mais oza moyebi munene na liba biso toyebi siko mponi ozala baposte na te bali mosusu bazwi baposte wana est-ce que wana mpe commence concurrence ya baposte tala omoni balobaka nini toute autorité vient de Dieu ozomona donc baoyo wana mpe baza wana donc nzambe kaka moto atia bango donc biso mpe toza kaka ntango mosusu mpe tosutenaka bango kaka mpo nini organisation na biso ya association ezala kaka bien eza kaka teke fo ozala kaka président kozala mpe président eza je te moni biso todirige baorchestre toyebi donc kodirige milimo ya bato wana nyonso et surtout na bakati église eza mpenza je te ozomona donc soki ntan na ngai epesami ke non nazala président naozala mpona président parce que si na dirige na nga baorchestre banini na ye mpe na kodirige ozomona frère fils question na nga mosusu tomokenda na bakestion suka frère fils question na nga mosusu eza boye bino bobetaka musique babeyaka bapesa bino bambongo bakutaka bafuta babiye soki na mito toza na lockdown toza na confinement bato bakosala te est ce que bino na kesi na bino bokolongola mbongo moko te moke mpona kosunga baoyo basutenaka bino te boboyi osala na nkopo bayi boza na mbongo na kesi
La caisse ya ba musicien ya groupe. Poza pe parmi bat bana kati ya groupe wala. Ya ngana tunyo pourquoi pas osali yango bat pe o ba idaka bino to beta ka musique. Ne bi we de ba temps pour confiner ba sala te. Bon, premièrement, il y a la monnaie, il y a la Bible, le bis qui doit se passer gauche et battre, gauche et passer droite et battre. Mais gauche et passer, mais exactement ce qui va. Comme le colopé et senti que va passer. Donc ceux qui va cabi, exactement que va caméra, bien va nini, va pour la saga que association va misser, c'est ça qui moi geste. C'est association pesa qui. Donc ceux qui pesa qui. Ah voilà, on va tout voilà. Il y a le but, ceux qui pesa qui. Les athées qui n'ont pas de caméra, frère fils, tout niveau association et PSAKI. Association PSAKI tout. Bon, pour le moment, l'association a organisé le moment où il y a bon thé qui a fait ça. Pourquoi vous organisez une bonne bonne caisse? Bon, on est dépendre de l'association. C'est le président, elle est capable de tenir. Tu es capable de le président Tambola et mon théologien ils association président aussi les camoufler. Donc tu es capable de faut battre surtout en abayokana. Et peut-être amsou rolo baboita amsou que ma coquine dans les athées. Frère fils tout qui na souka tu tike na 3 minutes c'est tout landa bien. Frère fils na mona ni obeta ki concert mo boye bosanga ba musicien tout. Mais bosala qui plainte. Pourquoi vous savez qui plainte conseil mo beta ki na suka a vous sengana ba musicien tout ya diba pour beta conseil ta ke bino vous en groupe na bino beta ko na chef ministre vous savez qui plainte mais tout le monde a ba musicien ba uta Congo ba ya a ba sala plein so elo ni esenga ni bo reciter na conseil wana pour na yoka ba musicien msuba lobi jour bo chaki mercredi za ki faux jour ba ba chaki jour wana pour bo chaki jour moko ba sala kate so pour ni bo bino na bino e benda na ki jour wana. Bon, concert d'abord, mon concert d'abord, c'est une des ans avant beaucoup et le band d'abord concert d'abord pour bêta ma bien et aussi en marketing bien. Parce que mon et aussi en marketing peu motivation y a pas tout pour concert on est et puis awa mingi va concert bêta ma ba weekend. Yo mo le big de check on mercredi. Parce que mon même ça va mercredi wana. Bon, et mercredi, je pense que Tomba qui fait entre le 26 décembre et le 10 férié. Donc, il y a mon numéro, va concert le week-end. Et puis, vraiment, marketing, les gars qui viennent bien dire. Donc, on a voulu le marquer. Mais la musique est capable d'organiser jour. Bon, incapable de mais peut-être, moi, bizarre. Parce que moi, bizarre, en décembre, moi, bizarre. Donc, ça va marquer. Mais toujours le caractère de organiser mon souci. Frère fils, question à maman monsieur Zawo frère fils. Vous mettez conseil moi dans mon éba produit bino, vous l'avez blamba jaune. Bah vous avez 2000 à chaque musicien. Parce que babi ba ku monsieur yaki wana bazwa ki mbongo te. Mais bino bo sika ki bango bazwa mais bino ba musicien mususu bo che bango bakal. Bo côté ba liko ba babi bango bata théâtre ba ko zwa mbongo te. Pour nous, beaucoup de gens qui ont dit que nous avons 2000 bon, nous avons RNT. Bon, question on a invité une organisation on a été qui a mais aux autres 2000 oui vous avez 2000 te ba futa nga mbongo na 2000 to ba 2000 bon voilà yo mto yo kakisiko yo so na kiwa kwa ba 2000 ngo nga ba futa nga mbongo na ngai oh frère 2000 ngo zaki ya solo tuzaki ya lokuta kasi yo mto yo kakiti ngana yoki so yo zalaki wana le présent so de te confirmer pas na yo ozaki 2000 rena ngo ya solo tuzaki ya lokuta bonga na zwaki mbongo to yo kana kina producteur frère fils ozaki 2000 tozaki na CR 2000 te na zwaki na CR 2000 ça demse ba kokise maloba na bango o ba epa na hote te bango pe ba kokise maloba na bango so pourquoi pas baninga msu bazo ete boche bo bakali bazo ete bon wana na ebité côté organisation wana ngana na ebité ngana za okipe kuna yoki batu bibalela na kombo na wana CR Bunel mingi likolo mbongo wana frère fils na CR Bunel ba cha bakal te muto alela na kombo na nzamba limbisa e pour surtout ça pour la concert wana na ebi ko tata makambo wana te ngana banda okipe mingi ba musicien tuna musicien nyonso to abeta wana zombo na ok na pesi batu mboze bala ndanga babi awa to tsikeli na deux questions to kata émission na biso frère fils donc ba question oyo c'est le logo beta concert tangela ngai 4 personnes okozo bona sima na yo ba beti lo musique défenseur 4 défenseurs bika bango nde baleki donc oyo poni bango nde baleki ba défenseur to ba beta pe poni nga 3 musiciens
o tia bango liboso na concert no babeta oui bango nde si bazali nga na yokaka bien baninga misu bayo na yokaka bien te si bazoyemba. Bon, on a pena le kuta mabe la défense de tous en équipe de jeux à la dire ba dans équipe on a dire ba mo ba yebi. Vous comprenez. Donc c'est wangani bango. Baza ba défenseur baza ebele. Ya on a le but. Nga zo loba oh na yo kanga on a loba. C'est wangani bango en tout cas c'est que mato komi na ebité wana comme ki muté mabe. Ya wan so tengene kate donc net na bozo drummer, bassiste. Drummer moko, bassiste moko, synthé moko, guitariste moko basali 4. Ya wana donc so okena drummer tozana kekele. Claveriste tozana Patrick. Bassiste tozana Mike. Soliste tozana Blanchard. C'est que bango nde baza fait. Te ba beta bien, baza fente ba beta bien. So 3 musiciens pour na yo o ba beto liboso. 3 musiciens o to koyemba na bango. Bon, dire beza ba musicien be. Na bi o choix na yo oyo lingaka so ba tele. Na choix bo bato so ba moni on ndenga mabe. Ozomona mais bango tout ba yemba bien. Azana opinion ne to tikalika na 2 minutes awa. Yebisa biso 3 musiciens o ko tia bango liboso ba yemba. Parce que ceux qui va le but pour les 3 musiciens na rôle na orchestre na biso na fait ministre te concert na yo orchestre au concert na nga concert na yo o pour na 3 musiciens que bango nde baleki baninga o so tie bango liboso ba sipeli de to yeba président Calvin président Credo on doit comprendre Yasuka Ogi so qui me sert budel pour dire que ça me sert budel yo bien le balit te na bi 3 ba musiciens qui paraît mo pas le moins c'est moi trois musiciens na bi 3 musiciens oko bandela kasi ati yo bandela ya c'est tu sert budel comme 4 te na bi bandela 3 tom so salaire oyo ka bien te na bi bandela 3 yam to polémique yam to polémique la personne sous vice-président Isaac Pena Zali ba mbota trop bana pesu alebo face ba biere nzambe ya dibado ki ba mbote pesa Zali ba bia umela mais tolito kaka 3 musiciens wana kaka 3 musiciens wana da olinga na chase brune te ngala te so chete zaka yo na bi cha 3 musiciens bon na chase brune siko lo bala nani na chase brune o lo bala nani siko na lo bala nani ngala tunio o lo bala nani bon lo ba ogina na frère Calvin ba sala ranet ba ma voix moko c'est na lo ngola ogi chase brune o tiri frère Calvin pour ça présent do ba ka lo ngolo la groupe to mo ke na la suka déjà dans qui va bi a to mo la suka déjà. Ah, de tout, on a 3 questions, c'est de tirer 3. Donc, qu'est-ce qu'on a pasteur na Birba 3 pasteurs au bas compter quand on a vu na yo. On dit que bango ne ba sai na nzambe ya solo. OK. Bon, koloba ma ke ba sai na nzambe solo, eza mo passe pour ngana na nzambe te na yo. Pour na yo. On to juger ba on apparence. Pour na yo. Pour Bibelobi Nzambe atalaka motema mais biso batu totalaka libanda. So na tuna pona yo no totalaka libanda. 3 pasteurs au bas sepelesaka. Donc 3 pasteurs va sepelesa ngai. Nga ba pasteur tout ba sepelesa nga mais ya liboso pasteur na nga mo pasteur Benjamin. Voilà, pasteur Benjamin a sepelesa nga mingi. Qui na pasteur Cyril. Ayebeka ya zanga te. Ya a sepelesa nga mingi. Wapesa mbongo atala te. Te eza kuti ba pesa mbongo te comportement na ye ndinga zaila na batu donc il a sapina ke ombe. Ya misatu. Zomona. Donc ya misatu pasteur Louis d'Or. OK, voilà ça les bakisa na kesko. Parce que la question moi ya suka. So ba pasteur oyo ndimaka te na vie na yo na diba. O ba yoke bango ba fantire. Ba ndimokile yebi. Oyo ko beta ta musique ne na te po o gaspiller tanao. Bon nga na za pasteur nga na ndimaka te na ndimaka bango nyonso. Bon bango nyonso ba sa nzambe. OK, to comme na suka tolinka ka opesa conseil moi idée pour na ba musicien o ya diba pe ya monde ati pe ba jeune musicien o bazo bimasika pe toni o yembela biso ta moi 2 secondes nzemu na o eza na studio Dirban donc na lingi bango mingi conseil ezaka ke na to simba na main de la main talaka Dirban eza penza donc o balobi ke pépinière donc ba musicien tellement ba embara bien baza ebele donc ya bien donc bango nyonso na na tanga donc to lala mais bango nyonso tuna Dirban c'est ba embara bien donc to simba la main de la main Auguste Bika kama solo André
talaka les grands ténoristes donc c'est dans le tanga mission président la ngai association le président Carlos Kabongo donc il va monter belé président Carlos Kabongo to simbana Evanja Ilunga ala go sanatia ala bena père toujours reconnaissez pas na mutu na yambanga na bamboko côté musique pour faire fils ya de na talent na de jeune oui mais zo moni na yosuka manzemno o mo bisasika manzembo ne aboya samba oyi bon wana bombi que c'est suka mise nini o aseplisaka yo mingi soki oyemba obibi na omer Saint-Esprit okita mafuta ezokita po question ya suka yango totuni mise na Congo awa bamise oyo yembaka na bango awa na diba mise ni oyo bino so ayemba obia donc ye aza fin zaka na mutu zaka moko kaka eza ngo debate te na bi ba mission tout toto tu ba mission to tu moi sina ba mission o asepelisaka yo oto na suka ya mission to tira na 1 minute mutu asepelisa nga donc sera oyembo sentir c'est réduit Aïe, tu as suka bambote ata 3 personnes 4 personnes pour te na suka émission na biso. Bambote na opesa mingi bambote na staff na ngai donc la Fernando ala staff na ngai bazalia wa nini César Loboko Isaac Lofofo Isaac Lofofo donc yo yebi osimbi masolo ba nini donc Palestine yebi kaka lino go fasa donc tezana pengo donc petit nanga Jedea Zali Jedea Babolonia Komba la kati ya biso na biso na bazo kaka zuwa apesi mbote na ba mise nyonso ti association d'urban na pesi mbote na batu nyonso tu na pesi mbote na famille na nyonso tu na kati ya Congo boyebi donc na pesi mbote lisusu na Annabelle yo yebi kaka masolo donc na pesi mbote bele OK to go bela na suka bena frère fils to sepeli bina go yamba opina na jina lelo o sepeli biso o répondre ba question na biso tu sur 10 aux 9 sur 10 pour question moko okimi yango kaka kwa bega so chense bina na ba tata ministère 10 to peso bena ba merci à toi bena o répondre ba question na biso merci na ndenge o sepela ki o yana invitation na biso to pesa ki yo nzamba lola pambola yo to yebika to yambo su mukolo ba album ne obima après confinement oyo donc makambo abezali na pesi mbote na staff na ngambo bima ya GFD na pesi mbote ba ana lufungula bi secrétaire biso na biso ba mbota to na pesi mbote na ngai Pascal Mavinga na kati ya Jiveni na pesi ba mbote to na ba fana ngatu balanda ngai to kutani mbala sima na vérité du monde ciao.